Ferre Gola aza grand musicien en terme de voix et sa musique, mais l'administration eza faible. Administration ya Ferre eza faible. Preuve, Lokota Pata, combien de jours? Pyromane ebima kala, ezobeta su te. Bavi so baFerre Gola, mwa négligence. Un bon musicien talentueux, aza na boulot ya danser, mais mwa négligence place wana. Obi nzembo lokwa Regarde moi, mama na chanson Regarde moi, regarde moi, ouais, mama na chant. Mais soki na YouTube ezalaka susu te. Pourquoi? Koyokana te na bato baproduisaki yango, esalaki balongola wana na réseaux sociaux. Déjà na batechnologie de pointe, na ba 2000, na ba 21e siècle oyo, artiste ekocommettre baerreur ya bongo, eza bamama na bablasphème. Ozo comprendre? Yaki amateur mo ya haut niveau. So David Moso, Fally Ipupa apesa ye mpe devoir: faut créer notre Fally na Afrique. Mpo nga na ndima oyo koza David Moso. Mais aujourd'hui, biso mo tomoni ke David Moso asigné kobimisa jour mona Fally Ipupa, mi ange mi démon na Tokos d. Aujourd'hui nde tozosola boye, Héritier na abimisi single mosusu te, donc kaka mi ange mi démon ezobeta. Ve Fally atie Lokota Pata mosukola mpo renforcer Tokos d. Donc seke bagarre yango nde ekendeli. Ngai nalobi na ngai, nayebi na ngai moto agagner te, mais bino mo baspectateur bo comprendre transfert, ozo comprendre. Mais biso soki tomona yango neti: ah, fo ayibi nga musicien. Non, artiste ya moto azalaka te. Soki peintre ya moto aza te, seke artiste musicien mpa moto fo azala te. Musicien ya moto azalaka te. Musicien azalaka toujours indépendant. Musique eza art ya esprit. Yo esprit ekoma ya yo ndeni? Mpo Nzambe ayebisi Satan: simba nyonso me molimo te. Parce que musique eza art, eutaka, eza spirituel. Yo okomisa musicien ya yo ndenge okoma nde? Mokolo Ferre na Fally Ipupa baotya nkombo ya baorchestre, mpo bazonga Quartier Latin 6 mois, po batikala na contrat ya Kofi ya 6 mois bango mibale. Yango moya babimi na idéologie, baboya otya bakombo ya baorchestre. Ozo comprendre? So omona bakomi ke o Jet Set ya concert, so batie bongo, fo azonga 6 mois na Quartier Latin, po atikala na niongo ya 6 mois. Soki batie F Victime ya concert, fo Fally mpo bazonga 6 mois pa Kofi. Tiraimeza kaka ke parce que Fabrice amonaki ke kobimisa bino file eza erreur. Oui, eza erreur, parce que evida ye yango abeki: ah, le maître a commis une erreur. Donc erreur du maître, bino file fo andima kombo wana, erreur du maître. Aza mpenza erreur du maître, fo maître asala erreur ya kobimisa moto aleki na force. Sikoyo na Fabrice ya kosobitaki na maison mare, omoni erreur patron oyo asalaki. Oyo amona mpasi ya pamba ya recruter bato na balazamba mpo akabela baDavid mosusu baproduit. Ozo comprendre? Donc yo moni mpasi na oyo ya kobimisa moto ya façonner, mais mpo kabele David mosusu akomele mvwama un jour. C'est l'erreur que Kofi Olomide a fait. Air Fally mpo azwaki décision ya kosala album Droit Chemin, producteur Kofi Olomide ayembi na bolingo, asali baclip na bolingo, atiango partout na monde. Fally akomi oyo aza lelo, mazalaka na label ya Kofi Central. Tu sais combien Kofi anga gagné? Oui, Trésor. Boni? Ouais, ça va. Biso toa nzala, toa na biloko ya kolia te. Non, Trésor, ne te jouez pas avec moi. Bosaka nanga te, komi nini? Hein? Aziz auti obenga nga o yaya, eloko ya kolia eza te. Carmi abenga nga kuna, yaya, tolambi te. Au juste, j'ai envoyé moi oyo natindi 300 euros mpona baprovision. Mais bozoyebisa nga lelo. Lelo kaka na début ya mwa boye, eloko ya kolia eza te. Donc provision to ba mama atie na ye provision na ndako te. Ne te joue pas avec moi, l'argent en Europe, je te ramasse pas dans le dessous du trou du sourire, papa. Tala, bosala lisusu lokola anse te. Cuisine na biso ebongiseli bandeko na bino na bamasa na bino makambo ya kitoko. Mpo na kosomba biloko na mokili mobimba, consultez notre site internet ou téléchargez l'application Cuisine na biso, to mpe bosabonner na page Facebook, Twitter, Instagram to YouTube, to mpe bobenga na numero ya Cuisine na biso. Cuisine na biso ekokomisa biloko na bino na bafamille na bino mpe epa bamasta na bino na Kinshasa. Surtout, profitez na formule na biso pack mpo eza très avantageux. Voilà, Bosambwe. Pas question de comme ça. Je paye l'argent, on vous grignote la nourriture. Batata mama mwandugu wapenzi, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, bonjour et bienvenue chez Congo Mokili Télévision. Heureux de vous revoir encore une fois de plus après plusieurs semaines d'absence suite à mon accident. Aujourd'hui, je suis là devant vous, donc le plaisir est en tout cas pour moi. Donc, oyebaki boza ebele liboso etando ike na bino mpona kotala Congo Mokili Télévision lelo. Spécialement, hein, je reçois pour vous une fois de plus, lui c'est Blana Mosaka. Hein, donc, aza pembeni na ngai awa na plateau, à qui je dis bonjour Blana. Bonjour, bonjour, bonjour. Naza bien par la grâce de Dieu, malgré Congo en général, eza na mwa baproblème, mais nga na part na nga avec Mbangu. Makambo ekende nango molo molo na ndenge ya Nzambe na nanga bien. Ka nde tolobaka bla na mosaka, question ezanga réponse ezaka papa na Nzambe nani na couleur ya mopepe oyo to eza nango, to répondre na biso quoi. Donc toye na conteneur susu ya philosophie, tofungola su carton moko lelo. Donc motuna eza yo, baréponse eza ya nganga na kozelaka sorte nyonso ya question otuna, par ka couleur ya mopepe, tuna oloba nango. Babibi, tuna eza ya nga, baréponse eza ya ye. Donc Blana, Landa Ngai, c'est quoi la suite ya Landa Ngai? Suite ya Landa Ngai, tona mode promotion ekende yango pas mal. Donc tobooste te, mais oke na YouTube tovimba déjà mwa levire, tokoti nzembo na molunge ezovimba. Merci na bato oyo tu basabonaki na chaîne na ngai. Merci bato oyo tu bakendaki mpe kosabone na chaîne oyo chanson ebimelaki. Donc chanson ebimaki na 13 Prod, so bake bakomona mpe Blana Mosaka, Landa Ngai feat Déplique, tout ça. Nzembo ekende bien, nzembo pene ezokende pas mal. Eza na baplateforme tout ya téléchargement partout oza na monde, ata oza na Singapour, ata oza na Australie. Donc fin nzembo wana Landa Ngai sikoyo eza na renommée internationale. Donc Blana akomi artiste ya renommée internationale parce que na baplateforme tout ya téléchargement. So okende, album ezaka 5 chansons, chanson moko eza 1 dollar. Neti yo kutu boye, so tosala émission, 5 dollar ozwa émission. Kongo Mokili bwaka na l'art ado patron masa na nga mosusu, Anelka Bafosset. Donc bana balart, donc bango mibale nayiki place baotala nga baosomba déjà. Aujourd'hui Landa Ngai, donc lelo toyebi ke lelo tokóma na bacourse ya bavue, hein? Aujourd'hui donc ekomi par-ci par-là 1 million de vues, oh, 3 millions de vues de combien de jours. Tout à l'heure tokota kozala béni na texte ya MPR nini tosali te, ekomi partout, tout le monde en parle. Tout ce à un certain moment même le contenu n'intéressait plus les gens. Et combien de nombre de vues oyo nzembo wana esali? Qu'en est-il de Landa Ngai? Yo mpe, combien de millions? Bon, omoni différence eza biso na ba MPR, eza derrière message oyo baza nango. Moi, Jésus Christ, malgré puissance azalaki nango, alobi: "Allez prêcher partout dans le monde." Ezalaki déjà projet moko ya communication, ozo comprendre, mpo nkombo na ye etangama partout na monde. Derrière le nom de Jésus, derrière message ya Jésus, bonzambe moko ezalaki na se wana, énergie cosmique moko ezalaki na se wana oyo ezalaki kobooste nkombo wana. Lelo ekoma répartitionné partout dans le monde. Ata na bacoin mosusu bareconnaître le roi Nzambe, mosusu bareconnaître le roi prophète, mosusu bareconnaître le roi la philosophe, mais l'essentiel, le nom de Jésus eza partout na monde, mpo énergie cosmique moko ezalaki na se. Biso mpe bablana toye ocomprendre, toopela ka bosabakisa mombonda. Biso soki osali tuka lisusu na mombonda na lituka eza, toopela na mabele, ocomprendre. Donc barisque to ekutana na yo. MPR azwi chance, derrière bango eza na bamasa, bajunior nzolo baza na baya bana se wana, bakotya ata mosusu. MPR abimisi nzembo, batie ata mosusu 10 000 balles, 20 000 balles na promotion na boost, 4 coin ya monde baoyoka bango. Sikoyo biso toya bato moko obimisi boye, donc osala promotion na l'art na oyo ya récolter quand même. Oza na volonté mpo musique eza don na yo, osala kaka, mais soki contenu eza na kati, bacomprendre ke biso toyembeli cause, MPR ayembeli effet. MPR ayembeli effet. Effet eza nini? Péché adamique moto esali ke lelo monde ekota ata mosusu na souffrance. Surtout toyembeli cause ya péché wana. Péché ezalaki nini? Parce que nde basala mwasi, mwasi aza motu te. Moni mwasi azalaka motu te. Ya Nzambe aosala motu, ezalaki Adam, azanga même nkombo apesa. Tuna ye baange: "Topesa nkombo nini?" Baange babi: "Topesa nkombo motu", parce que motu sa motu aza motu te. Yo osola nanga boye parce que motu no erefléchisaki, ozokomi bapapier na yo, okomi baémission na yo, ti oyo otunanga baquestion, ocomprendre. Alors motu ere Nzambe atiaki Adam na Eve, asalaki mpo Eve alandaka makambo baidée ya Adam, parce que Adam nde motu, Adam nde Nzambe. Créons l'homme à notre image, ozo comprendre. Image ya Nzambe yaki pa Adam, yaki pa Eve te. Eve aza dérivé ya Adam. Bazwa os te, mpo ti lelo mokuwa oyo tozanga espace wana eyalaka vide te. Donc bazwaka os te, nde bato balobaka, eza balangage moko philosophique. Bazwaka nde maquette ya Adam. Adam balalisi ye, baodessine mwasi oyo azala forme lokola ye. Oyo aza mabele vim, oyo aza mabele plat, bavimbisi mabele ya oyo wana. Oyo aza mwa bassin plat, bapesi ye mwa dessin. Oyo aza mwa makasi wana, balembisi ye mwa dimi. Donc aza plagiat ya Adam. Sikoyo nango naloba, ninga nakende oyembela cause échec ya love wana ezalaka parce que mobali, mwasi alandaka makambo ya mobali, alandaka makambo ya mwasi. Donc titre alandanga nde eza bongo. Donc mwasi fo olandaka baidée, kosopozaka mingi te na baidée positif ya mobali na yo. Yango naoloba: quitter l'opposition, fait comme si nous sommes dans une même association, c'est ça ma vie. Bato to baloge moko, bana association moko, bapartage la même idée. Moto ya formation akoya te na baidée catholique na kati ya formation to ya kimbangisi, bamwa de okomi contre bango. Yo na kati ya FCC, osola mambo ya Union sacrée. Donc omoni contradiction wana. Yango ndenge soki natemelaki cause, alors biso bango bayembeli effet oyo eza. Échec ya love ya Adam na Eve nde ememi lelo bakongo ebonga te, baguerre na monde, baHitler eza effet, mais cause eza love. Ozo comprendre? Biso mpe tozali kaka na love, c'est ça. Ouais, mais aujourd'hui, yo ça de voir quand tu vois par exemple d'autres artistes bazo évoluer, genre bah, MPR, tomoni récemment aussi, il y a Fally Ipupa qui vient de lancer son opus Nzoto et tout ça. Et ça te fait quoi quand tu vois? Ngai soki nzembo na ngai ebimaki na soki ba MPR babimisaki avant nga, na ngai nabimisa landanga te. Explique-toi. Na ngai nabimisa landanga te, lokola bato babinisi bongo tozwi mpo danse ezalaka mibale. Mondele abinaka na cerveau, biso obinaka na luketo. Na luketo, soki to ya popularité oyo eza na Afrique eleki oyo eza na Europe, parce que danse ozobinama na luketo ecréer badessage indésirable. Ozo comprendre? Ezocréer dotaka dozo bayeboki obina su na luketo, omona bana bibotabota, makambo ebele ebele ebele. Ozo comprendre? Donc lokola ba MPR babinisi bongo na biso, to réfléchir cause pasi ya mboka oyo toza oyo lelo. Bandeko na so bakombata balelaka, notamment bave Bokechu premier aza père na ngai, bamaître Chura Mboma, bakomanda eso baza ebele. Bakombata balelaka, bave na ngai bapati Mvunda baza ebele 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 balelaka, ba Yves Mbala balelaka na nkombo ya réalité ya Congo ndenge eza, mpo Western Union na France envoyaka mokie. Soki bapapier envoi ku basala yango susu te, ezalaka bapapier ya retrait eyalaka te. Bapapier mingi ezalaka kuna, ezalaka ya envoi RDC, envoi Sénégal, envoi Mali. Donc retrait, bango baretiraka te. En fait, bango bazwa baenvoyaka kaka. Alors koenvoye, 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 charge wana epesa bango kanda, bapeta baplan, batomboka. Pétage kaka. Ya kosakana kutu te. Mpe nanga Denis Lesi, napesi mbote place ayali, ya kosakana te. Sikoyo esali ke ba MPR baye koaccentuer, kopesa mwa late na kati ya lite yango. Nini tosali te, malgré tosali mpe kaka rien, parce que nombre tout multiplié par 0, tout nombre multiplié par 0 est égal 0. Élément 0 ezaki mbango ti soki no tondimi existence ya élément 0 wana te, effort oyo tu biso tokanisa tosali, no tosali na biso mpe kaka rien. Sikoyo nga so nayi ve na nga neti Fally, elo na nga nasala, nga sala kwa Diamond asalaki na Inos. Yo mpe ebimi, Diamond amoni grandeur ya nzembo ekosala tour du monde, mais Inos aza na incapacité ya kokomisa yango place nzembo wana fo ekoma. Diamond ayosala ni ajoue kaka pont ya kolekisa yango na kitambo, ekoma Bandal, ya kolekisa yango na Afrique, ekende Asie, ya kolekisa yango na Afrique, ekende Amérique. Fally Ipupa, eloko yanga asalaka tant que grand star ya musique congolaise, akoka mpe kos'organiser ndenge anga abimisa Lokota Pata, mpo ye nde moto abimisa après ba MPR. Eloni anga asala, anga azwa asala remix ya nzembo wana mpo na nga. Mo Lokota Pata nde ezokende, ekoma obungisa vitesse ya intensité ya nzembo ya MPR wana, ekoma okufa, mpo Fally aza na to koleka bango. Ya kocomparer ndakala na baleine, bakozala mesure moko te. Okocomprendre? Fally ya baleine, bango baba ndakala. Ozo comprendre? Eloko nini sikoyo eza wana? Sikoyo eza ke eloko sikoyo eza wana, eza ke Fally Ipupa abengi bango baremixe. Fally Ipupa asali ta refrain wana na banana mpe babali yaya nini tozali te. Fally sikoyo osala kote na bango, basala kaka bacouplet, ya osala barefrain, nge bakisa susu to vitesse ya nzembo wana, ya message wana, ndenge ekende su makasi. Mere aye na Lokota Pata, tondo obina na mutu na bongo, to réfléchir mpasi ya Congo, bamemi biso sikoyo na luketo. Omoi te, challenge nyonso eza kaka Lokota Pata na minute oyo na challenge na baréseaux sociaux, Lokota Pata. Toaka na deux challenge ezosalama et trois: Héritier, mi-ange mi-démon, oyo bande déjà avant ye tokondane te, mpo abimisaki avant bajeune wana. Challenge ekomi Fally na bolos ya Déplique na bolos ni bachallenge eza kaka. Mais tonga totikela message wana ta mpo na nga, mais tobomi yango ti ekufi. Lokota Pata ebomi message wana. Alors mpo na nga eke mpena bien te, fe batikela bana na temps na biso. So ngai nabimisaki avant, après so ngai nabimisa après bango, nanga nabimisa te, nanga nabimisaka chanson patriotique mpo to accompagne. Tokozwa mpe décision mona musique ya Congo, toyebi biso nyonso. Cette fois-ci baalbum tout tobeta basingle, tous les musiciens congolais babeta single. Moto akoyemba love aza te, moto akoyemba nini bo aza te, o Diki Nwani, o moto akoyemba Chacho Mbala Beda Show aza te. Biso tout toyembela mboka biso, tosali yango biso tout. Force oyo ekoma, force oyo ezwama na message wana. Congolais okemba, bakoso te. Congolais mpe nazokemba, blague te. So bazwi maso asala même boulot na yo, Claudicia boa niveau moko ta salaire, ozo comprendre? Mais bosaka même cope, micro kaka na caméra te, mais bana niveau moko na yo te. Ba Robert de Braza, ozo comprendre, bana niveau moko na yo te, baye likolo makasi. Congo en général tozosouffrir, tozosouffrir, bakoso te. Mbuma moko ta loso esala témoignage ke na kati ya nzungu ya moto ye aziki te to ye azwaki moto te. Te so da mbuma loso kote na kati ya nzungu ya moto, bamatisaki na réchaud, ta bino tu bosouffrir, comprendre? Biso tu toyoka bambuma loso na kati ya nzungu, batie likolo ya moto, tokemba biso tu. Ozala diaspora, ozala awa, yo ata osalaka na France, bafutaka 2500 euro, bandeko no baa na mpasi na Congo, salaire no okabulo na bango, okabulo yango na bango. Siko avenir ya bana no oprépare en camp, omoni place message yana ekomaki. Donc fallait totikela bango temps, c'est ça. Donc aujourd'hui, bon, fallait tout la bango temps pour que le message ekota et tout. Mais aujourd'hui, la majorité des gens, bah, s'intéressent plus dans le keto que dans le cerveau. Hein. Yango moni Afrique tozwa retard, tokanga bandoki ebele. Mondele abinaka na cerveau. Cerveau mondele ebina, ecréer ordinateur, ecréer avion, ecréer boye. Kolanda ata ba 50 Cent wana, omona azoyemba banzembo nana shiboke, yoko kolanda te nde azoyemba na azobinisa bafille wana. Après mabina wana, akebinisa cerveau, acréer entreprise nini 50 100, eteka ba t-shirts partout na monde. Final PFDD, acréa St John oyo acréa All Star, Snoop Doggy Dog. Ozo comprendre, bakendaka kobinisa bacerveau na bango. Après bamakambo basalaka po en fait baovanda na pays oyo industrie nde ezoprime. Moto aza na industrie nde aza prêtre. Biso siko awa ezalaka contraire, moto wana bakare ebele na bilamba ebele na babasket ya sika, ye nde prêtre. Ah, parce que lelo komi ndongwana, moi, à ma grande surprise même, baconcert mosusu ebetami awa récemment, bilamba oyo te, babilamba oyo eza monta ya lupango na Kitambo kuna na Fulu. Eza mama na erreur. Na Makelele, monta ya lupango na Makelele. Ya mama na erreur na ndenge mabe te. Naotalisa elomona bino, amoni Congo soki evandi, Congo soki evandi, makambo ya Congo evandi. Le plus riche ya tous les musiciens ya liboso ezala Tabu Ley, comprendre? Parce que na nombre de chansons eleki bato tout. Deuxième plus riche, c'est Koffi Olomide, comprendre? Parce que aza na baalbum ya succès koleka bato tout, comprendre? Troisième musicien le plus riche ya musique ya Congo ekozala Lwambo Makiadi, parce que banzembo ne ekatisa bafrontière partout, bayokaka ye. Baza ebele, bakozala na balare ya danger. Baprobi ke Innoss'B akomi na lare na cope mosusu te, kaka ndule. Mpo soki na bastreaming, baSpotify, baAmazon, bani, atekaka danze, atekaka grave, ocomprendre? Neti Wenge oyo ozwa chance lelo, premier musicien ya clan Wenge, premier musicien chanteur ya clan Wenge oyo aza organisé na baplateforme tout ya téléchargement, bamakambo tout ya baréseaux sociaux, Héritier. Omo te nombre de kokabela bato ebakisami lisusu po aza organisé partout. Okende na réseau to omona ye, baréseaux sociaux neti eza certifié. Mais parce qu'on peut pas dire la même chose pour Ferre Gola, par exemple. Ferre Gola aza grand musicien en termes de voix et sa musique. Mais l'administration est faible. L'administration à Ferre est faible. Preuve, le quota pas à combien de jours? Pyromane et Makala, ils ont été sauté. Pourquoi? Pyromane ya mama na nzembo, bako sauter. Bato mosusu bazwaki yango par défaut. Nga azwa temps, nazwi temps koyoka nzembo na Pyromane, mama na chanson, clip, son, audio, design, tout kitoko, mais souffrir na promotion, ozo comprendre? Toketala, toketa na baSpotify, toketa na bastreaming, toketa na baAmazon, bashark, banini, baplateforme tout, toketala place nini. Pyromane ekomi na 800 800 téléchargement. Tota YouTube te, YouTube yaka ya TV5 Monde, YouTube yango TV baotali kaka mbongo na YouTube ya moke. Toketa na baplateforme, okutake Pyromane ya na se. Lokota pata na bimi pas même quelques jours, akomi danger. Soki oke na album Héritier, okekuta na bastreaming ateki grave. Okekuta Héritier mi ange mi démon na Spotify ateki grave. Soki nga na club na Tshombo, na contrôlaka tout. Tshombo yango danger te, mais eza moi bien, na contrôlaka tous les musiciens congolais. Si je te dis que le jeune Bina Fila oteka grave na ba téléchargement, ocroire te. Actuellement oteka koleka père na ye. Je te dis vrai, je te dis vrai. Son père a fait une grosse erreur ya kozwa banzembo barépétition, natya yango direct na YouTube, na bapage Facebook na ye. Eza mama na erreur yango. Batibe ezobima, esala so succès te, ozo comprendre? Mpo bato basavoure yango deja na baréseaux sociaux, baoyoka yango déjà, oh, comprendre? De l'erreur oyo Big Boss, le roi de la forêt, asalaka na Techno Malewa, Malewa ya répétition ebeta grave. Ere ye non album ebeti te, po bato bayokaki yango da na répétition. Biloko mosusu fo komisa yango brusque. Ozo comprendre? Biloko mosusu esengaka fo ebimisa yango, bimisa yango presque yango. Mpe nayebisa ye masa na nga Deplique, nayebisa ye: yaya Pomba, biso obeta chez wa de wa père na biso, wa leader na biso. Bolos wana, simbango bien, kotia so na réseaux sociaux te. Aux réseaux sociaux oyo baosavourer répétition oyo yango na disque boye, bacomprendre yo te. Tikango kaka ebima na studio mpo obénéficie, mpo répétition oteka ngo na baSpotify te, oteka ngo na baAmazon te. Ozo comprendre? Omoni badendologie na oyo mosusu lokolo esalaki da succès na bapage Facebook, ebaye no na disque boye morne. Ozo comprendre? Premier musicien oyo ya Wenge le plus organisé sur le plan réseaux sociaux, tout ça, c'est Héritier nde sikoyo. Wana eza fanatisme te par rapport ya balien na bino? Te, eza fanatisme te. Tozotala obi nzembo lokola Regarde moi, mama na chanson Regarde moi, regarde moi, ouais, mama na chant. Mais soki na YouTube ezala susu te. Pourquoi? Koyokana te na bato baproduisaki yango, esalaki balongola yango na réseaux sociaux. Déjà na batechnologie de pointe, na ba 2000, na ba 21e siècle oyo, artiste ekocommettre baerreur ya bongo, eza bamama na bablasphème. Ozo comprendre? Eyaki amateur mo ya haut niveau. Biso toza bawenge, biso toza bawenge, comprendre? Donc faut todéfendre, todéfendre Wenge, mais bakosa yo te. Rien n'empêche oenvie to obenda mpe mwa mayele mpa bavoisin. Ocomprendre? Moi déjà, Kofi Olomide, déjà depuis la nuit des temps, musicien le plus organisé na Congo, na histoire ya musique ya Congo, c'est Kofi. Moto aya na administration na musique ya Congo, ke moto azosala na marketing ya Quartier Latin, directeur fo azala mpena ke moto azomaîtrise marketing net na ba IEC wana, asisa mpena na IEC, azomaîtrise marketing, tu vois? Non, moto azosala ata mosusu na nini boye, fo azala mpena moto ya niveau boye. Moto aya nango, Kofi Olomide. Musicien fo azalaka na salaire, ozo comprendre? Musicien fo azalaka na salaire, musicien ndenge aza wana fo azalaka boye, c'est Kofi Olomide, ozo comprendre? Parce que eza makambo ya kocopier. Kofi so amoni talent moko boye, aobeta par exemple pa Ferre, Kofi asepeli na ye, aozwa shikito wana ye ne mpa na ye, asala transfert, asala donc à travers ndenge bafootball etravers Real na Barcelone na batransfert, ozo comprendre? Mais biso soki tomona yango neti: ah, fo ayibi nga musicien. Non, artiste ya moto azalaka te. Soki peintre ya moto aza te, seke artiste musicien mpa moto fo azala te. Musicien ya moto azalaka te. Musicien azalaka toujours indépendant. Musique eza art et esprit. Yo esprit ekoma ya yo ndeni? Mpo Nzambe ayebisi Satan: simba nyonso me molimo te. Parce que musique eza art, eutaka, eza spirituel. Yo okomisa musicien ya yo ndeni? Ozo comprendre? Okokangi na contrat, ocomprendre? Nde mokolo Ferre na Fally Ipupa baotya nkombo ya baorchestre mpo bazonga Quartier Latin 6 mois, po batikala na contrat ya Kofi ya 6 mois bango mibale. Yango moya babimi na idéologie, baboya otya bakombo ya baorchestre, ozo comprendre? So mona bakomi ke o Jet Set ya concert, so batie bongo, fo azonga 6 mois na Quartier Latin, po atikala na niongo ya 6 mois. Soki batie F Victime ya concert, fo Fally mpo bazonga 6 mois pa Kofi, po batikala na baniongoli, mpo banda osignise bango bacontrat. Mais na baorchestre mosusu eza bongo te. Ok, eza mambo ya copier. Héritier Watanabe, bamusicien bafutanamaka na banque, non? Oyebi nde boobetana na le 30, oke na banque, nde bambila bafutamaka, nde bamusicien Héritier bafutama. Eza baexemple à suivre, ozo comprendre? Acopie administration ya Quartier Latin, mais aza ressortissant ya Wenge, ozo comprendre? Yo nayebi so ke y a des choses faut kocopier. Babiso bablana kovanda na baKofi Olomide ndambo, papa na ngai kovanda na baHéritier Watanabe ndambo, kovanda na baFally Ipupa ndambo, yibi mayele. Première sortie ya plan, balamona baplateforme ya téléchargement après avoir koyiba bamayele, c'est ça, vous comprendre? C'est ça, yango wana. Mais aujourd'hui, il y a encore un autre problème qui s'oppose. Et lelo ba Innoss'B, ba Majo, ba qui ça, Kofi Olomide, Ferre Gola, qui, comment il s'appelle, Fally Ipupa, hein, bazwi ba trophée ya Afrima Award du tout. Mais il semble que tout le monde était surpris ya komona que Ferre Gola ne se retrouve pas na sens wana ya genre ya trophée quoi. Azwi te. Ben oui, aza nango te, pendant que Fally aokende ba 7e, ba 7e trophée. Omoni lelo sikoyo eza wana, eza ke tokosola boye, masa na nga fo okondane ma makambo mosusu te. Moni akozolinga omisa album towana, bainfluenceur ti lelo na réseaux sociaux baali bato lokola badoyue, baza bainfluenceur, barigokin. Baa bainfluenceur ba 100 polémique na bainstagram, baa bainfluenceur, ozo comprendre? Tona batalent de kin, baa bainfluenceur, balilu baa bainfluenceur, Congo Promo bayibaka baémission na bino, ba batiango mpe boye na bapage na bango, ba bainfluenceur. Ayo ngo obimisa album na yo to single na yo, qu'est-ce qu'il faut faire avant obimisa basingle na yo? Yo oza na bamoyen koleka biso bablana. Ngai na mbongo afuta bainfluenceur te pour l'instant, ozo comprendre? Oyo loba papa na biso bazekwa na simple moto so obomi leta otuna te, ozo comprendre? Mais yo Ferre Gola, ngo obimisa neti pyromane, qu'est-ce qu'il faut faire? Ok, par exemple na Côte d'Ivoire, influenceur nini na makasi aza kuna? Bamakoso baza, ozo comprendre? Banani baza ebele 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 ebele. Onégocie na bango, osali conférence mpe na ligne, bosolo na bango tout jour Pyromane ekobima, bango tu baposte yango, balobela yango, batyango na bamboka na bango. Siko bamajos wana ezomona mokie masala na bi fourmi amati likolo ya nzoko, bakweyisi pont, fourmi osepela tokweyisi pont. Est ce que po fourmi econtribue, econtribue na rien? Majo osala kwa fourmi, kofala kwa nzoko, ozo comprendre? Ere basali da featuring, yo kozala te. Featuring wana ebetaka na Njili to Kibandal na bazone moko boye. Bamajos wana ba bajeune bayebi réseaux sociaux, baomaîtrise makambo. Akocrée bainfluenceur nigérien moko boye, bainfluenceur gabonais, camerounais, banani tutututu, acréé bango. Jour plan ezobima, basali yango makelele makasi na bazone wana. Mokolo remise ya trophée moko boye osalama kota, namoni jeune wana azwi. Yo kokamwa te, eza kaka ke derrière makambo to otya mo énergie moko boye na se wana. Eza eloko bana Wenge ebele bazozanga, bana Wenge ebele baozanga biloko wana, ozo comprendre? Robino Mundibu papaparapapapo papaparapa ebeti eti ba Côte d'Ivoire, ebeti ye partout partout, par-ci par-là. Pourquoi? Azwaka jeune moko baporte parole, azalaka chez ye, jeune azalaki makasi na réseaux sociaux. Réseaux sociaux, oyi bajeune moko balaka ke soki opesi ye kaka 2 giga, soki ekuta partage nye moki, ekuta ta nga kuta bafilme nigérien mosusu na bapage, bapartage yango 57 000 fois, ebeti 100 millions de vues. Tala déjà effort ya opartage 57 000 fois. Est ce que yo déjà otya photo na Facebook, opartage yango ata 200 fois? Yango mpe nakomi na mayele wana. So natie boro na nga, fo na partage yango ata donc. So nalamuki na ntongo, ngaki na tina bacatch américain, catch ekoti kaka sikoyo no eza na deux vues. Nakoti bo na tage, nakomi bla na mosaka, tout ça na anglais, nazwi traducteur ya traduire yango, nakomi na anglais, natie clip na nga. Vous comprendre? Ok, po tala po moi 5 personnes batalaki ko moi 10, ozo comprendre? Jekenda bongo soki bavena so baFerre Gola, moi négligence. Un bon musicien, un talentueux, aza na boulot ya danser, mais moi négligence place wana. So baoyo bazwi wana bamérite mpo basalaki bapromotion na bazone wana. E toboostaka banzembo na biso, etunaka biso zone nini olingo osala boostage: Asie, Afrique australe, Afrique centrale, Afrique nini nini. Siko vi aza na administration moko, batrésor Congolo bana bango babon, mais problème na bango eza ke bakomi baporte parole avant réseaux sociaux, baomaîtrise wana bien te. Donc batracing ele ezala na baza kaka na bamalobaka ya bien, baza na bacatch, bayaka na bamomi na barep, mais baomaîtrise réseaux sociaux bien te. Parce que Fally wana aza na bato baomaîtrise réseaux sociaux, Héritier aza na bato baomaîtrise réseaux sociaux. Innoss'B kutu koloba te, ayebi cope wana po Innoss'B alobaka anglais, réseaux sociaux eza ya baanglais. Aka vai na Diamond, papa, qu'est ce que tu fais? Oyo baanglophone bafungwama, bafrançais bakanga age français akobombela mpe sola parfait kaka nde kulutu waseko aloba. Baanglophone bafungwama, qu'est ce que tu fais po beta bavue wana bobobo? Omona baa nani atalisi afc Diamond ayese papa, c'est simple, songo obimisa nzembo, travaille boye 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 boye. Taka Diamond akomoka eluka ti babatele na baaméricain, mwasi ne moko boye na boîte yango, ye mpe azalaki na ye, abatami, atiki mwasi na bino na Rick Ross. Mwasi na bino na Rick Ross, ye moso ye na baréseaux sociaux, Rick Ross abotoli ye mwasi, oboyi biloko oluka acomprena g ya réseaux sociaux. Kim Kardashian bakosali so bango bango basali opération akoma nzele, bomona place balakisa motakala na ye, balakisa te, bakosala bango kaka po kaka na base, ozo comprendre? Télé réalité, télé réalité bakoma yango te, bango bakoma bapièce ya batélé réalité wana juste mpe balukaka elongo, faut comprendre lobbying américain, c'est ça. Okay. Parce qu'aujourd'hui, il y a des gens qui se disent, ok, vu que Ferre Gola ne se retrouve pas dans la majorité, donc Ferre Gola, va beta sur masola bilamba, na beta concert na Kinshasa récemment, ah, bilamba betaki kutu boy, abetaki bilamba boy. Ça, discours wana ezali badiscours ya kala, mais comment ça c'est possible? Biloko yango soki ozonga lisusu, est ce eza absence ya batrophée, absence ya bamérite to ndeni? Parce qu'aujourd'hui, la majorité de quoi, de gens, surtout de fans de l'autre côté, bazo s'attaquer makasi. Oye aza na set boye, yo yebi te moto mosusu aboki te batrophée yango kutu basomba yango. Toza na deux genres alignés na minute oyo. Linema Quartier Latin na linema ya bawenge. Moi, je suis wenge, mais nayebi soki na wenge, ce qui prime, c'est pas l'intelligence. Na wenge, eloko ezoprime eza, na wenge, eloko ezoprime eza esprit. Bango balobaka wenge, c'est l'état d'esprit. Parce que Quartier Latin eza bongo te. Quartier Latin, eloko ezoprime eza savoir faire na intelligence en place. Ozo comprendre? Baappliquer intelligence. Fally Ipupa, soki abe alata bilamba, marque oyo olata wana, fo na source, fo azala na mwa lien mo boye to baoyebisa ke excité Gucci mpo signer contrat na ye. Ozo comprendre? Nani, wenge eza bon chic, bon genre, comprendre nde wenge. Papa babaki bien rasé, bien sapé, bien parfumé. Idéologie na wenge ezongo, elobi sikoyo bon chic, bon genre. Quartier Latin eza sikoyo bon chic, bon genre te, mais eza BVM, bonne vieille mœurs. Omona baidéologie, jomo avanda na Montfleury, atonga ndako mwa colorant wana, bapembe, basérie baor, banini banini, bakara misiki, banini banini. Sikoyo wenge sikoyo eza mpena ke bajo moko boye, ata kitoko te, kitoko kaka yo kozala na bamillion na yo, mais bango so baye place wana, fo batya pagaille. Ocomprend? Ozala clan Viva la Musica mpena babayilo kanto, baza na bastino mobi, banani, mais bana wenge so baye wana, bakumbi public. État d'esprit donc eza différence. Eza na mambo ebele. Ferre Gola osala kaka oyo akutaki, fo olataka danse, fo osalaka boye danse, eza idéologie. Mais fa kende yango ndenge Héritier okende yango. Héritier asangisi Quartier Latin na Maison Mère, azolata danse, mais na se ya kolata bamarque wana, baonégociele mpe bacontrat pa David Moso, mpo David Moso, Fally Ipupa apesa ye mpe devoir: faut créer notre Fally na Afrique, mpo nga na ndima oyo koza David Moso. Mais aujourd'hui, biso mo tomoni ke David Moso asigné kobimisa jour mona Fally Ipupa, mi ange mi démon na Tokos d. Aujourd'hui nde tozosola boye, Héritier na abimisi single mosusu te, donc kaka mi ange mi démon ezobeta ve Fally atie lokota pata mosukola mpo renforcer Tokos d. Donc c'est que bagarre yango nde ekendeli. Ngai nalobi na ngai, nayebi na ngai moto aganye te, mais bino mo baspectateur bo comprendre. Te, mais pesa mpe pronostic na yo. Toloba te, tobunda boye, moko asimbi libanga, c'est que quelque part asentir nini faiblesse ta mosusu na makofi ekoti yango, fa kolokota ta mosusu libanga. Na mi ange mi démon bande ebimi, barenforce yango na single te, eza kaka mi ange mi démon yango moto ebeta. Ba monganga apesi nga résultat ya malaria 3 plus, akomeli nga ordonnance mpona landela traitement bien, kasi abosanaki kotuna nga soki ebandaki ndenge nini. Bacrampe na makolo, baespionnage ezolenga nga, bavertige, baémotion, hypertension matiti na 16, baperfuse ngai ye ezobeta. Mais kote kuna tokosi te, barenforce su mwa lokota pata mosukola po epesango kaka neti mwa toyebi te esimba te, ebeta danger ba 8e merveille, ça va. Abeta biso eloko moko ya tokosi. Hein? Eloko moko ya tokosi. Eloko ya tokosi, biso te toyebi, epesa mpe na makambo ya danger, eza amour, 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 amour. Omona bavibe totosango, toye na ye na ye yo ebeta 8e merveille, nana merveille. Nalela nzembo ya danger, mais babimisi jour moko risque oyo ve nanga Ferre Gola atikala korisque te, babimisa jour moko na Fally, mais Héritier arisque yango, atie mpe face tard, mpo calendrier eza ya motu te, calendrier eza ya biso tu. Batie mpe simbi, bravo. Omoteke Fally mpo basala émission moko, alobaki neti jeune wana oyo Héritier wana, tokosala mpe makambo na ye, epesa makambo danger, mpo naomona ye aza na vision. Est-ce qu'aujourd'hui on peut dire que Fally Ipupa fait partie des gens qui vendent maintenant mieux l'image de la République démocratique du Congo sur le plan culturel? Oh, so oboya yango ya short, so bato mpena baotala nga na boye, eloko wana nabimi ndoki. Azovendre image ya Congo mieux, mais aza ye moko te, comprendre, baza ebele, baza en vrac. So totie ye, azovendre biso bien. Le jeune Innoss'B avendre biso bien. Kosous-estime te mpo na âge, papa, mpo Maria na Jésus na ye mokolo, mpo Jésus abi: "Je fus même avant Abraham." On comprend, on comprend. Botala âge ya Innoss te, botala oyo azopesa. Ozo comprendre? Bravo, avendre biso bien. Héritier Watanabe, calendrier na ye, ata ye azopublie calendrier te, mais azojouer partout, avendre biso bien. Ferre Gola avendre biso mieux bien. Eki baza ebele, baza ebele, mais sauf que continuité nde tozela. Tomonaka bacontinuité. Obimisi nzembo, tobeti maboko, mais suite, c'est quoi? Bamort nini? Bamort nde tobanga. You comprendre? Bamort nde tobanga. En fait, nakolobelaka mamba bato te, mponga mo plein bimia, bato basombanga partout, basombanga na baplateforme et tout. Blan aza wana, blan aza kaka donneur de leçon te, mais aza mpe artiste actif oyo abetaka makambo ya danze. Bato mpe bayoki, bayoka, balandanga, bayoka ba eske eza yo babiloko ebele. Mais moni problème eza nini? Suite eza aire yo Ferre Gola obimisi Pyromane, faut ezala accompagné na bavideo ya yo monano artiste opesa yango goût. Ah oui. On incité bato ba. Ferre asala yango te. So abimisi nzembo, esili, ke aza na kati ya kare, ayoka nzembo na ye, avandi na bato moko boye, baoyemba yango, bapeti moko boye bien, baobina yango, akekutana na joueur moko ta mosusu, Didier Drogba, aobina yango, akekutana ta mosusu na Neymar. Ocomprendre? Otrafiquer mpe miso, mpo miso bato elingaka trafic. Ye moko bakoma mpe influenceur mpe bora. Ah, ye moko siko asala yango te. Ye so abimisi na akangi ne maboko, so abimisi akangi ne maboko, ocomprendre? Mais tomona Papa Chéri quand même, idole na ye, faut faire idole na eza JB Mpiana, mais tomona Papa Chéri na basnap, tolalaka te, ntongo nyonso check, c'est pas pareil toujours. Pourquoi asalaka babiloko wana? Po abunga te, po album ezobima te. Album, babiloko wana tokoka bacheck, c'est pas pareil. Eza banzembo te, check, c'est pas pareil. Nzembo toujours nzembo nde ezosala kaka ke Papa Chéri azala. En fait, Papa Chéri akoma na babiologie moko lokola bagrec David, alimwa sur le plan disque, mais azali sur le plan stratégie. Grec David asanteke banzembo ne ezobima lisusu te na succès ya makasi. Nini akomi ya kosala? Akomosala ne kaka bacover ya banzembo ya bato. Akozwa nzembo moko ya Lionel Richie, asali yango na YouTube, abeti yango na kati ya studio, nde moko azoyemba. Yende osalaka Grec David azala kaka. Baidéologie eza ebele na monde, ozokompa? Ferre Gola mpe idéologie wana alobi wana ya kokóma sapeur, eza mpe kaka baidéologie ekosaka. Ta mosusu basapeur baebele na monde baadopte. Obiki Eddie Murphy aza grand acteur, maa sapeur. Ozo comprendre? Basapeur baza ebele, c'est ça. Aujourd'hui, Blana, qu'en est-il maintenant des relations entre Deplick et Fabrice? C'est babongisi ti. Ah. Bon, wana eza makambo na bango, mais makambo na bango nde ekendela ya mpasi mpo babongisa makambo na bango ekenda mabe. Omoni, so ozo régner, kokomisa baninga na yo te neti bafaible, mpo oyo ozo régner, mpo lobi eza ya Nzambe. Mais toyo abimisaka liste esika bambula ebeta, abimisaka liste te esika abimisaka liste te ya bato bakosala succès lobi koleka yo. Ocomprendre? Soki ozosala succès, qui croyait que Bina Fila oleka Fabregas aujourd'hui? Qui croyait? Aujourd'hui, il y a même de tiraillement. Que tiraillement ou c'est trop dire. Tiraillement eza kaka parce que Fabrice amonaki ke kobimisa Bina Fila eza erreur. Oui, eza erreur parce que evida ye yango abeki ah, le maître a commis une erreur, donc erreur du maître. Bina Fila fo andima kombo wana, erreur du maître. Aza mpenza erreur du maître, fo maître asala erreur ya kobimisa moto aleki na force. Ozozo comprendre? Yo otindiki charmeur ya makasi neti ndenge wana, puisque oza na mwa comédie, mwa comédie musicale, mwa voix neti mwa il était comment. So otindiki charmeur abongo adomine yo, po Bina File soki ebeta na mbanza ngo, basenga yemba nzembo ya Villa Nova, oyemba ngo wana droit, po bandi po babiloko ya tia na Villa Nova bafutela yango te. Est ce que azwa droit voisin? Azwa yango te. Fabregas anga azala honoré koleka bato tout. So akangaki Bina File na Waten Record, comprendre? Bina File, tu veux faire un album, ça va, nga na produire yango. Parce que succès album wana esala producteur nango c'est Fabregas. Tala basuccès tout bamisie balongwa pa Wera basalaka na Maison Mère, l'erreur oyo le roi de la forêt asala, c'est lui qui n'est pas, c'est lui, on comprend? PDD akanga bato tout oyo basalaki succès après Tupac na maboko na ye. Obi PDD mbongo azwa tab succès tout. Beyoncé asalaka na label ya Jay-Z, mais mwasi nyonso azalaka na label ekoma mamba contrat, bolingo ekufaka. Déjà Beyoncé ayebisi na bafamille na nga po bavivre na baœuvre na nga. Alors nga po produire, nga po pesa nga 3 milliards, aopesa ye. Bolingo ekufi na wana, ekomi na contrat. Mondele ayebi kodifférencier contrat na vie, na ki amitié, na love. Ozo comprendre? Parce que Big Boss, le roi de la forêt, nga asala ni ah bafero bakomi na mitema chaud, bakomi na mposa album na ba Bill Clinton. Producteur ale marquis de Maison Mère, c'est Wera. Oyebi combien nga récolté ti Ferre Gola lelo? Peut-être jusqu'à aujourd'hui, le marquis peut-être ngenge continuer parce que baza na mwa mentor moko. Producteur ata mosusu ya bango tu wana, bakobino mondibu, Wera ye moko. Dynastie oyo Ferre osala, producteur par exemple Wera, oyebi combien nga? Mpona oyoki mpe empire mpe ezoya. Na bien. O empire. Empire, c'est quoi? Oh, oyoki te lisolo ya baempire mpe ezoya. Nini? Okoyoka yango kala mingi te, oyoka yango. Ocomprendre, enge esala bien. Sikoyo eloko kaka na Fabrigas ya koso obetaki na Maison Mère, omoni erreur patron na oyo asalaki. Wera so amona mpasi ya pamba ya recruter bato na balazamba mpo akabela badavid mosusu baproduit. Ozo comprendre? Donc yo moni mpasi na oyo ya kobimisa moto ya ofaçonne, mais mpo kabele David mosusu akomele mvwama un jour. C'est l'erreur que Koffi Olomide a fait. Air Fally Ipupa azwaki décision ya kosala album Droit Chemin, producteur Koffi Olomide, ayembi na bolingo, asali baclip na bolingo, atiango partout na monde. Fally akomi oyo aza lelo, mazalaka na label ya Koffi Central. Tu sais combien Koffi anga gagné? Omona, parce que moto abanda musique, c'est Papa Wemba. Totala teke bakale Jeff na balwambo na batabulei, batabulei na balwambo bazalaki baartiste musicien, bazalaki na baartiste musicien, mais banduliste babandi na Viva la Musica. Nduliste eza esprit, état d'esprit ebandi na Viva la Musica. Ozo comprendre? Donc Papa Wemba dan signaki bato ya Viva la Musica, c'est Papa Wemba kaka bafaux baidéologie. Succès eza jeu collectif. Comment yo koloba ke Viva la Musica, c'est Papa Wemba kaka, tandis que bakester baza na baopesa baénergie, baespera Jenga baza na baopesa baénergie, ba 8 kilo baopesa baénergie, mais yo olobi ke Viva la Musica, c'est Papa Wemba kaka? Eza bafaux baidéologie, tu vois? Ba bafaux baidéologie. Succès eza collectif. Momo mnota liso. Donc ere idéologie wana etengami yango, moto eya ti lelo ekomake soki bina file musicien ne moko akoma osala succès, ekoma osala bina file mpasi. Ah, bamomi bakoma olanda ye. Ah. Idéologie siko faut oboma yango. Jeunesse oyo ye lelo, idéologie faut oboma yango. Ere wata sentirake na kati ya orchestre na ngai, jeune oyo ayembi bor wana nini, oyo ayembi na Gombe wana ya Pacho Panda honorable, bato basepeli na ye. Lobi eta mosusu ata koloba te naoproduire yo to fille wana ayemba bien wana na beti fo nga naoproduire yo, koma mpe kwa bayemi ya lade lokola omoni erreur biso osalaka. Erreur biso osalaka, au fur et à mesure ozobimisa bato, osala mpe ya ekombo no ebunga te. Moni nkombo wana ozala nango ya mboka, eza nkombo ya koko na bino mwa existaka déjà. Ozo comprendre? Eza nkombo ya koko na bino existaka. Obi le nom de Kabila fils ekodisparaître te na histoire ya UDPS. Pourquoi? Parce que première fois UDPS azwa crédibilité, moto apesi yango eza Kabila. Tu sais, totala no côté négatif te ke aboma bato. Soki asala oyo tokana nga mpe nana na bapreuve te, asala guerre na Est, soki asalaka biso boye, totala makambo wana tu, totala makambo wana te. Totala kaka ke UDPS abunda 37 ans. Mobutu azala na akoka kosala vrai dauphin mo Mobutu ya Kabila le père oya akoka kosala kaka contre poids, atie kaka Tshisekedi natiki pouvoir, Tshisekedi yo dirige. Obike jenge baluka bango babalukela Mzee Mobutu arata destin. Quand même esprit ozoloba ti. Mobutu akata destin, fala tikela asante ka mopepa. Kabila azoya anga organise faux élection, atikeli Tshisekedi pouvoir. Nde Tshisekedi sikoyo ayaki moto ya peuple, ebongo Kabila anga akota place nini? Po tolobuli tolongola Mobutu, ba Mobutu akei déjà, atikeli Kabila. Mon erreur, so Kabila atangaki erreur ya Mobutu, so nalendi ti suka na daye Shadari. Ah! Makambo ya kobunda yango te. Bato wana bazalaka ebele wana na Limete wana, fo bazwa pouvoir. Bazwi pouvoir, élection esalami, bazwi pouvoir. Ozo comprendre? Bazwi pouvoir, ere bazwi pouvoir, omoni Kabila mpe mana ya l'aise. Ocomprendre? Je etambolaka bongo. Est-ce que peut-on dire aujourd'hui que Koffi Olomide a changer un peu côté wana na Cindy Le Cœur ou comment? Obi combien Koffi asala yango, aproduire Cindy Le Cœur album, oyebi non? C'est ce que je dis. Est-ce que c'est aproduire so deuxième album? Une façon de dire que quand même acomprenaki ke nasalaka erreur na minute oyo, poids lourd na kati ya lourde na kati ya nini ya Quartier Latin eza Cindy. Après tokomona Omba, ta mosusu Omba mpe bakoproduire ye lobi. Na vie fo obimisaka bato. Toyeba Doyue, toyeba omasa na ngai Idrik, toyeba baneka bafossette, tokende les amis de Weche ebimisa combien de journalistes? Papa Léon Lewalemba abimisi combien de bato? En tout cas, donc en tout cas tia kokufaka nkombo ya moto ye Molière elimo ye te. Tobimisaka bato. Nzambe abanga te, abimisa Lucifer. Lucifer nde akomprenaka mal e baoproduire ye, basala ekombo na mokili. Akomprenaka mal, ajalousie kaka. Nzambe abike yo wana ange. Lucifer oyembelaka nga, mais oyo wana nakeli ye na image na nga, donc yo faut adorer. Eh! Oh, eza cope na ye, mokili ya Nzambe abi yo adore, oboya mpo wani ya jalousie, mpo ata mosu amimonaki aza kala koleka moto, c'est ça. Donc na mokili faut bimisaka bato mpo yo kombono ebunga te, faut bimisaka neti Fally Ipupa aza wana, azala na musicien ya qualité lokola Kabuya, ozo comprendre? Bajeune oyo ayembaka na bango na baCôte d'Ivoire wana, ba DJ Kérosène, bato asala na bango bafeaturing wana so pas plus Kabuya oyo Fally akosalaka. Azwi Kabuya, bakangi ye na studio, basombeli quelque nzembo, Kabuya achinaki Kabuya ne Fally abimisi mbongo, Kabuya akoteka grave. Po le deuxième star ya orchestre wana, c'est Kabuya. So batangi Fally, apo batangaka Kabuya, ocomprendre? Jomo alekaka ne TV te, ani na bapropre makasi te, mais talent na ye moto esalaki azala. Non, pourquoi Fally akoka produire te? Mo mam na otaliso eza mpe su baerreur ere apensaki kosala Tokos un, koproduire banita Mwarabu, aza na bachanteur baleki banita Mwarabu wana, aza na bato baleki ba DJ Virus lokwa bajunior wana, bon chanteur. Ta bato tu batya banzembo ebeta te, mais ayebeta, bon chanteur, ocomprendre? Fabrice ayo comprendre wana retard na Bekam. Kobekama aza lokola seringue ezangi médicament na kati, ekomaka dangereux, mopepe ebomaka, ocomprendre? Bekam aza musicien, design propre, to kitoko, mais contenu eza te, énergie aza nango te cosmique, parce que moto aza na énergie wana eza moto lokola bina file, eza bavibrator. Bake mpe déjà. Bakenda parce que yo moni succès ekomaka succès, moto akóma na mwa tetutesse moko boye po tia à l'aise, faut répondre na makambo ezosenge na batan wana. Aka azalaki na succès te, ayaki moto adolata ketch numéro 41, succès eya komolata numéro 44. Est ce que so mpe susu ketch numéro 41 olata eswai na makolo, otambola à l'aise te? Akomi na succès, akomi na baresponsabilité ebele na famille, na bamasa, faut aider makambo ebele. Soki yo ndo ofute 30 $, akomi na succès, après concert opesa kaka 30 $, est ce que esimba? Mais contraire, so osali nde papa mi basalaka Reddy, apesi Reddy album oyo akoteka banzembo ba 10 000, ba 15 000, ba 20 000, et répondre na likolo ya komolata 44, atio mama l'aise, leader occupé kutu te. Est Reddy atiaka papa mama na l'aise na basuccès? Papa mi bakutaki na succès susu te na kati ya Viva, abimisi album te, mais Reddy atia album ebuni na bawenge. Ngai nayebaka libala wana emenasa Pentagone, Pentagone ezala menacé na libala, libala tuna ntango, c'est ça. Congolais faut koma réfléchir boye, tobinisa bongo, tokima obinisa mingi loketo, to réfléchir industrie, ozo comprendre? Totala jeune lokola Gaz Fabilous, bravo mon frère. Bato bayolobela baproduit ya Gaz Fabilous, combien de fois bakolobela baproduit ya Ferre na Fally, ozo comprendre? Baolobela produit lokola UDPS Musique, Gaz Fabilous producteur na bango, bazalaka mibale, moko nazwaka moshina, moko mera pale motema libomano, producteur na ye Gaz Fabilous. Oyebi naki yango lobi elekisi nga libumu na toilette, nazalaki place, nazalaki na boîte wana, libumu eleki nga. Donc jeune wana Gaz Fabilous, producteur ya bana wana, donc succès tout baosala, ye moto asali yango. Ah papa, place oyali, félicitation. Wana mbongo lokola Fally te, wana laka lokola Ferre te, wana laka lokola Héritier te, ozo comprendre? Oza mbongo ya bongo te, mais tala, tala eloko asali, ozo comprendre? Parce que ya petit Rebo nde toyebaka te, ezalaka Inos, ezalaka be Ferre, toyebaka te, ocomprendre? Mpo Inos ndira contribue na ba 80%. Inos mpo ya nini? So petit Rebo asali nzembo esuki na TV te, Inos abandi okende ngo na bachallenge, Inos abandi okende ngo na Influenceur na ye direct. Influenceur na direct wana, ndosola ne bapele video na baInstagram. Donc po akotisa lelo Rebo, babenge na bafrima award, banomine, azwa to azwa te, papa akendaki, babengisi ye, eza blague te. Rebo aza chanteuse koleka Tatiana Cruz, ana niveau ya Tatiana Cruz te, ana chanteuse koleka Cindy Leker te, mais babengisi Rebo. Bravo Inos. Nayebi te topesa yango Ferre to topesa yango Inos, problème toza nango nde yango wana. Problème toza nango nde yango wana. Mesdames, mesdemoiselles et messieurs, donc nous avons parlé avec Blana Mosaka, makambo eza ebele kosolola, donc nous allons encore le prendre une prochaine fois. Mais là, nous sommes en train de chuter, mais avant de chuter, je salue toutes les personnes qui sont fidèles à Congo Mokili Télévision, toutes les personnes qui nous soutiennent, et toutes les personnes qui n'ont pas cessé à nous écrire et à savoir comment nous allons, et surtout à nous conseiller comment progresser, continuer à mieux faire et à mieux vous servir. Par là, je salue Edo Biebina, mes salutations spéciales à toi. William Luzolo, mes salutations. Adrien Touzeo, je te salue. Sans oublier Blaise Mpanzu depuis Birmingham, je te salue aussi. Et je salue celui qu'on appelle. Roya Roger Likombe depuis Genève. Mes salutations spéciales à toi, mes salutations spéciales à Christelle Luzolo et à toutes les personnes qui nous sont fidèles. Blana, un mot de la fin par rapport à l'émission ya lelo. Mot de la fin eza kaka ke bato basomba Blana. Toujours nazo insiste na baplateforme to téléchargement. Obetika Blana Mosaka, omona 5 chanson eza wana. Bosomba banzembo, eza na baplateforme et tout. Nakopesa kaka mbote, napesi na numéro nanga +243 90 649 54 86, +243 90 649 54 86 wana. Napesi ve na ngai Yves Mbala, place ayali, napesi ye mbote. Napesi Sane de Jubek, BBC de Jubek, napesi ye mbote. Coach Ngiama, place oyo ali, napesi ye mbote. Napesi mbote na champion Zible, bayoka so abeti yo likofi moko, ata bakei na morgue ya cinquantenaire, okopola kaka. Napesi Riche Kobama mbote esika bazali. Napesi bafanatique ya Blana tout, Idriss le grand Canadien, Idriss le grand Canadien. Napesi mbote na Hervé Lukusain, Canadien de plus au Congo. Boza tellement ebele na monde, donc nakozanga bakombo oyo mosusu ya kobwaka. Napesi Patricien Bwanga esika azali, Patricien Bwanga, bambote na yo. Napesi bino tu bambote esika bozali. Blana Mosaka, mbala nsima oyo eza mbala suka te, mbala nsima tozala na bino kaka. Donc boconsommer, landa ngai, boconsommer eske eza yo, bos'abonner mpe na chaîne na ngai. Bolimbisa ngai, eza chaîne na bino, mais na mpe moto na artiste musicien. Chaîne na ngai Blana Mosaka, bos'abonner wana mpenza, bos'abonner massivement. Bao bolanda Blana so atobeti ata 20 000 vues, ta 30 000 to 50 000 to 1 to 100K, toke mpe tapa Blana, tos'abonner mpe ata na mwa 30 000 vues, mwa 50 000 k ya abonnement. Esala mpe Blana biako mwa monétiser, esalaka Blana asombaka mpe ba Blana mpe YouTube efutaka ye ata na banzembo nazotya kuna, esalanga bien. En tout cas, bos'abonner mpe na chaîne nanga Blana Mosaka officiel, bomona ba 5 chanson nanga to eza wana, bafeaturing nanga na Roga Roga na concert tobeta na Roga Roga. Bokuta babiloko tu nayemba na bakulutu wazekwa na bavema tumona Defao, bokuta biso wana. Donc ya sukaka yango wana yango. Alors, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, nous sommes à la fin de cette émission. Mais avant de vous quitter, nous allons saluer donc mes salutations spéciales à Mehdi Katambo. Hein, mes salutations spéciales vraiment à toi, les Classic Men, quoi. Donc, et sans oublier l'équipe technique de Congo Mokili Télévision dans son ensemble, et spécialement celui qui est derrière la caméra, hein, Kevin Lehou et Sims Essele. Mes salutations à Anel Kavafoset ainsi qu'à A2U et sans oublier Capriski Lokwa de Management. Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, cette émission est terminée. D'ici là, portez-vous bien et on se voit à la prochaine. Shukran. La maison Stellman vous propose des prestations de qualité pour vos gâteaux de mariage, anniversaire ou autres événements. La maison Stelmag vous propose aussi des gâteaux personnalisés pour vos anniversaires ou autres. Contactez-nous au 06 63 30 36 83 ou encore au 07 81 83 15 74. Vous pouvez aussi nous contacter sur la page Facebook Hostelmac.